Yo s'il te plait nayebi soki eza nini soki nini naza penza na posa ya prière naza na posa ya delivrance nayebi te soki nini kati na ngai molimo na molimo ya mabe ozolanda nazoyoka yo Allo? Place naza. Allo, nalobi. Sikoyo olalaki wapi? Allo? Allo, nazoyoka olalaki wapi? Nazoyoka yo, naye natuna olalaki wapi? Nalala na chambre. Olalaki na ndako na yo? Te, na ndako na nga te. Naboyaki na olala kuna. Nalingi mpe olala kuna te. Mais yaya, soki ozongi yo oza moto faut kende hôpital, tu tu es malade wana eza oza psychopathe yaya. Comment okosala Emmanuel bongo? Comment okosala bana wana mike bongo? Na sens nini vraiment? Il faut kende omona ba médecin. Alobi eh. Eza ndenge olobi na nga faut nasala yango mais faut na ko prier makasi pona nga dede nalingi naloba no eloko moko omoni jour eh, ba tampo bayaki na ndako eh. Omoni jour ba tampo baya kotala nga na ndako Mwana wana ntango akoti na ndako etaleli azotalela nga nanu hein? Ya bien te ya bien te après aye koyebisa nga alobi ya Jean Louis oyebi ke eh, oncle Paul akunda makala moko liboso ya porte ya ndako ya Kingasani wana azokunda makala azoloba bana kipela bakobonga te ezala Jean Louis ezala nani bana kipela ata moko te akobonga akunda makala Sikoyo na sosolaki nango pe bien te, il fallait na telemela yango nde tozalaki na kisasa. Nayebisaki yo yango na Asia. Mais totelemelaki yango te. Na niveau nini ye akokende koloba mabe mpo na nga? Nasala ye nini? Ya jaloux. Oke okunda makala. Eloko wana ebanda yo depuis kala. To papa leki polo aza na makambo wana te. Eloko wana ebanda yo depuis kala. Depuis yo keti yo bandaki kolala na keti makambo wana polo ezalaki wana. Hein yaya. Te nalobi hein. Nalobi hein. Nalobi ange. Nalobi te ke na condamne ye te. Nalobi ndenge mwana wana alobaki na nga mais nga moko kati na nga oyo yo ozoloba na nga naza fautif. Naza na posa ya kende komitika kende komitika kende na la police soki lora ayebisi bandeko ne bandeko ne bakobomo libanda kende na la police kende komitika nake komitika nani police bo nakimi ye nakimi ye te ye ayebi ke naosala lobi nazalaki na ye wana lobi nazalaki wana ti ayebi soki nga nakimi Lobi nazalaki wana tozali na ba parrain na ndako wana tosololi ndenge na priaki nalobaki na koloba verite kaka oyo nakoki koloba oyo nayebi eza verite po ntango na prie na butu ya samedi nzambe azoloba na nga kaka loba verite po olongola eloko wana kati na yo loba verite. Sikoyo mwana Emmanuel pe mwana na yo mane mwana Emmanuel pe mwana na yo nayebi nanu te ndeko na nga tosolola oyeba te ndenge nini Ange nakoka koloba na yo te naza na mpasi moko na motema nazolela kutu na mawa ah ngai eh. Ya jalu kende oluka elongi ya nzambe eh. oyo okotisi inceste na famille oyo mpenza yaya lobi pale eza koki te pale eza azolela makambo nini oyo osali makambo nini oyo osali vraiment lori abengi biso nyonso ayebisi biso makambo nini yo osali vraiment yaya nga vraiment na, ezolekela ngai nga ezolekela ngai hmm? ezolekela nga makambo oyo osali wana vraiment yaya makambo nini wana vraiment okondamne pale polo te condamne vie na yo moko tu es malade tu as un problème na, na cerveau na yo tu as un problème na mutu na yo comment tu peux voir la nudité de ton enfant. Comment tu peux voir la nudité de ton okoki komona mutakala mwana no ndenge nini? Mwana no mpe amona mutakala. Oloki Emmanuel, oloki mwana wana. Keti kuta aza nde mwana Lori, mais oloki Emmanuel. Yaya. Oloki mwana wana sikoyo believe wana aza nani? Aza mwana, aza koko na yo, aza mwana na yo. Makambo inceste na famille boye nanu totikala kozala na inceste na famille oyo te. Yaya yo oye kokota inceste na famille na biso. Mutu moko ta kolingo lisu na ndako na ye. Personne akolinga yo tia makolo na ndako na ye. Mutu akolinga yo tia makolo na ndako na ye te yaya. Kende koluka elongi ya Nzambe, kende koluka elongi ya Nzambe. Quand toi tu as commencé à faire ça, olukaki elongi ya Nzambe te. Première fois kaka ocoucher na mwana na yo to ocoucher na mwana mwasi na yo, okende koluka elongi ya Nzambe te mpo na nini? Okende koluka elongi ya Nzambe te mpo na nini yaya? Hein? Nayoki yo somo. Tofanda no na kunda eloko ya boye etikala kosalama te. Eke kosalama kaka na poto kuna, okemela bakisi na poto, okezwa kisi na poto to nini? Nazwa kisi nini? Kisi nasala na nini? Nazwa kisi mpo nasala na nini? Ebongo eza nini yaya? Basi baza monde entier, basi ebele. Likambo nini na bana mikie? Tina mwana no moko likambo nini? Eh, maladi nini wana? Yaya, Lori abongisi yo, abandi kobongisa yo vraiment, okoma ozwa elan ya père de famille, olingi ozonga no kaka na potopoto. C'est quoi ça? Hein? Bolimbisa nga nanga, bolimbisa nga s'il te plaît. Nasali mabe. Yaya, oyo yo osali Lori wana, Lori wana soki ayebisi bandeko na ye, bandeko na ye bakoboma yo ti. Obebisi mwana bango, oyi kokotisa demon na kati ya famille na bango. Yango nazoloba keyano azotambola lokola ya Jean-Louis, keyano azotambola lokola ya Jean-Louis. Nzoka nde mwana na yo yaya. Makambo ya soni nini oyo yaya? Nga Belgique wana nga ata kote na Mons wana na okoma lisusu te, soni. Makambo ya soni nini oyo yaya? Eh. Na mwana no moko Jandi, na mwana no moko nayebi te Jandi so ayoki makambo akozala ndenge nini? Ah Seigneur. Yaya. Bosunga nga na prière, bosunga nga pardon leki na nga nasali mabe nayebi ezali posa naza na posa ya delivrance ya changement ekota makasi kati na ngai nayebi te soki eza esprit nini nayebi te nasimba kisi te nasala nayebi te nayebi nazoyebi soki ya verité oyo nga nakoloba no nakoyebi soki ya verité nakobombelo te oyo nafa naloba no ezaka ya verité oyo nalobaki nakoloba verité moto moko aforçaki nga te ke akangi nga te nga mona naloba fo naloba verité nalobi yango ntango na prie balobi nanga fo naloba verité. Na Kinshasa osimbaki bana na nga te j'espère hein? Ah, na leki na ngai leki na nga oh, longa makanisi wana oh, s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît Yaya vraiment yaya mpenza na bolingo nyonso nazala kopesa oyo yaya nayoki somo nayokeli Lori mawa hein? Nati abandaki koyebisa Lori dès le début ntango mosusu soki Lori ayokaki Nati to soki biso nyonso toyokaki Nathalie alobi nafanda na ya Jean-Louis na Hollande ya Jean-Louis azoviole bana mikie yaya boloba na Lori akota na mabe te yoka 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 s'il te plaît na Hollande natikala kobima na mwasi te na mwana bato te s'il te plaît na Hollande natikala kobima na mwana bato te natika oloba ke oyo na viola na bana bato na Hollande natikala kobima na mwana moko te na Hollande s'il te plaît. Bongo ndeni ya ye eloko okende osalaka na ndako na yo mwasi oyo anyokoli abokoli azwi yo mpenza abimisi yo valeur na miso ya bato kaka na ndako na yo vraiment basi na Belgique wana baza te. Emmanuel Otoge nga namoni yo ndenge ofingaka bana wana ndenge ozofinga na biyaya ozofinga bana basi boye ndenge nini nzoka nde bana yango ozofinga olalaka na bango vraiment yaya maladi nini wana. Kende koluka ba médecin, kende kosolola na ba na ba ba, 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 ba psychologue, olobi oza psychopathe, bapesa yo bakisi, ba soigner yo. Parce que soki o se faire soigner te, ata olobi prière prière yaya, okosala yango lisusu epa moto mosusu. Kende koluka ba psycho, kende koluka ba ba nani oyo ba ba, ba médecin. Kende no kende komitika na la police, ye moko orienté yo alukelo ba médecin parce que eza normal te. Obebisi bana bato ba mineur. Hein? Sikoyo na Charleroi wana oza epa nani? Te, naza pa nani camarade moko mpona mosala. Soki mosala esili ya nakiti na Ke kokima te eh? Kende komitika yo moko, kokima te. Kende komitika yo moko po famille ya Lori wana soki bamoni yo libanda ndenge bayoki makambo oyo bakoboma yo. Kende komitika yo moko malamu kutu police abomba yo eh, ke bato ya libanda baboma yo. Nalobi eh, eza eza eloko te ke nakende komitika na police, eza batinda ya convocation. Soki batindeli nga convocation nakokima na KPT, naza oblige faut nakende. Eh, kende po basi bafundi yo. Kende. Nabengi yo, nga nabengi yo mpo nayebisa yo mpo oede boede nga mpo na prière. Naza na posa ya delivrance. Lelo nga nabengi yo nasengi yo yango wana mais yo olobi na nga oui je suis fautif dans tout na consomme nyonso tout ndenge nalobaki il faut naloba yango kaka verite. Soki nazobomba yango naza komiboma mpe kaka. Vaut mieux naloba na nga yango kaka ebima nango po echanger kaka vie na nga. Ça va yaya, mikende komitika, kokima te. Nga mpenza eloko nazo conseiller yo kokima te. Kende mitika, soki bakokanga yo, bakanga yo. Parce que lobi ozalaki komonana te. Eh, oh, lobi nazalaki komonana te wapi? Tozalaki na bango na ndako lobi te. Obengi ye lelo otuni esika nakendaki kuna. Nabengi ayebi esika yo oza te. Te, nalobi eh. Ye ayebisi yo ke. Ayebisi nga ozalaki wana après obimi ayebi lisusu esika okendaki te. Te ayebi ke fou nabima na nga na ndako ye moto abimisi biloko na nga kutu ye moto abengaki nga police kutu fo alobaka na bino verite verite eza kaka moko. Mais yaya okokondamne ye te il faut abenga police na makambo oyo osali il faut abenga police. Abengi ye posa na ye ezalaki nini nga navandaka wana toza lisusu libala te nga navandaka wana tosala lokola bana bayebi te ke nga nde tokabwani nayebi ke problème eza nango te hein. Yo ofandaka wana seke lori yango mpe aza motu ezosala te yo ofandaka wana yo moto ozobebisaka bana oyo ofanda wana seke lori yango mpe motu ezosala te ngo bana bayeba te ke nga naye tokabwani bayeba eloko moko te tosala kaka semblant ondie kaka toza mais tovanda kaka wana bongo banini mais toza mwasi na mobali te na biso te nga nakoka biloko te soki tokabwani tokabwani mbala moko bongo soki omeki okimi na ndako oyo komona oyo nakosala yo nayebisi o oh, naomona nini tozala so mwasi na mobali te tovanda totalanaka bo tolala na chambre moko ozomona ote eza na ntina te nakende mosala vendredi na pokwa ntango naozonga ntango naozonga boye namona na ye ndako na pokwa bazalaki te bakenda koprie epa baparent kuna nabengi mama pasteur na biso mama parrain ma parraine na biso marraine na biso pardon nabengi ye alobi na nga baza awa nalobi bon omoni ba travaux ezali na nsima mpona obwakaka biloko ezali na nsima basaki moko ezalaki wana ba noir nalongoli yango nyonso tout nakebwaka yango ntango nazongi deuxième tour baye mpe kaka te naye troisième tour mpona kobwaka na mbeto moko ezalaki wana namoni nakoti mpe na ndako ya bonsoir bonsoir nake nazwi biloko wana nakebwaka mais place wana naobwaka naobwaka yango ya kobombana bamona nga te voiture moko sikoyo ezalaki wana moyen nabwaka biloko wana eza te nazeli nanu voiture wana eki wana tokomi da ba 22 heures et quelque nafandi wana ti ba 23 heures voiture wana eke napusi voiture pembeni nabimisi biloko wana ya sali te nazongi na ndako boye namati sikoyo likolo nabeti nafungoli porte boye poignée akangi nabeti kokokoko o okokota na chambre oyo te olala wana ah na bino alalaka te mpo na nini? O lala na salon, bima, kende olala na salon. Bon, nalala na salon, hein? Problème eza nango te, mais fungolelanga kaka porte, nazwa culotte nanga mpo nalala. Oyo nalobi na yo kaka, okokota wa te, kota wa te, okolala wa te. Nalobi: "Oh, mais bilamba nanga eza na kati wana, culotte nanga eza wana, siko nga na kokota te mpo na nini? Kongolelanga nazwa nini na ngai." Alingi na yo kokongola te. Ale lokola nazali deya monte, ale na niati porte wana efungwami noka mbamo nzela. Sikoyo na obengela mbila omo nga na yango namoni mpe abengi mbila ye wana. Mbila, problème nini? Abandi koexpliquer mbila oyo te, abuki porte, atraumatiser bana likolo. Daye kutu ndenge aza wana, aviolaki mwana na ngai. Mbila fct te te te, biso toyebi na biso makambo wana te, toyebi makambo wana te, toyebi makambo kaka toyeba asali nini. Mais obuki porte na te, nga nauti mosala, kozonga na nga nazongi, nauti obwaka bapoubelle mo ezalaki awa. Sikoyo naye na mati likolo mpo nazwa culotte na nga nalala, alingi te nakota na chambre. Yango wana kanda na niati porte ekukani, nakoti na chambre. Mbila alobi po banka yango, atuni madame: "Sikoyo ndako eza ya banani? Adresse na ye eza wapi?" Ayebisi mbila o adresse na eza awa. Atuni na adresse oyo eza wapi? Nalobi eza awa. Bo ndako yango nalobi te, ndako eza ya biso mibale. O monsieur, madame, yo ozobimise na ndako okwani, ndako eza ndako na bino mibale, sikoyo ozobimisela ye nini? Po akende wapi na heure wana? Tokomi une heure et quelque. Po akende wapi na heure wana? Ok monsieur, bima na yo kasi, bongo ozonga heure moko. Nabi ok, nabima, mais nabima na biloko na nga nyonso. Nazwi mpe biloko na nga, nabimisi biloko na nga tu, natyango libanda, mpo ayebisaki nga bima. Akomisa police te, o te, akomisa lokola aza traumatisé. O te, nabima libanda, abima libanda, soki atikali akosala nga mabe, abima libanda. Mbila alobi nete problème eza te, monsieur, zala no na